Bonjour père, bonsoir bande konanga lisolo Congo, tokoloba bosolo ekosikola bino. Lelo toye kaka koloba makambo ya kodefa. Bato oyo balimbola makambo ya kodefa pe kokota banyongo na mboka États-Unis. Balimbolela bato mabe. Ngatango nakoti mozindo, nakoti kaka mozindo na Amérique, na comprendre Congolais lingala ne kaka Congolais te. Toloba bosolo esikola bino. Nakobanda nanu na likambo ya kozwa motuka ya nyongo. Nakoba likambo ya kozwa ndako ya nyongo. Ndenge nini esengeli todefa babiloko wana na mboka tozali. Nakoloba boye. Tangu yo lingi kodefa. Tuna baimboka badefaka lolenge nini. Tango yo okomi na crédit to moto akoparene yo azali pembeni na yo. Ok place bazwaka motuka. Kopona motuka ya mabete ya kokufa te na ndenge bosombaka motuka ese kufa me badefisho yango. Et puis batona balinga kodefisa te balinga kaka opesa mbongo na yo cash en espèce. Mais toza na ba entreprise kili na mboka Amérique. Ok wana bakopesa yo bakolobelo makambo bakoyebiso ndenge nini badefisaka motuka. Mais na nyonso wana nalingo oyebisa yo nini ndeko. Soko motuka bachango par exemple $10,000. Okomona bakoyana mokanda mosusu bakomi kotangela yo. Olingi assurance ya lotiliki. Olingi assurance ya bapine. Olingi assurance ya ordinateur. Olingi assurance ya vitre. Olingi assurance. Soko moni mutaebisho yes iloba yes. Ndeko akosi yo. Akosi yo ndeko. Yo boyo eko defa. Yebisa ye boye mutukana na moni yango $10,000. Na lingi kaka nyongo na kozwa ezala ya $10,000. Mais pourcentage boni esengeli oyebisa bango bapesa yo pona nyonga motuka. 5,5% to 6% ya ngonde suka. Mais soko deja basi bamemi yo na ba 7, 8, 9. Loba na kozwa nanga motuka wana te, na kozwa te. Donc, il y a possibilité ya koboya ba assurance na bango ya ko babwenga na moni mutuka 10,000 na kodefa mutuka 10,000. Intérêt ya 10,000 ezala 5,5 to pe 6. Wana ozi mutuka. Mais bato bandimisaka bato ba yes okomona mutuka 10,000 ekomi $20,000 et puis okomi tuna makambo miike na koloba bosolo ekosikola bino. Bato pe bazwaka mituka. Bozwaka mituka sika. Parce que mituka sika epesi yo assurance ya 3 ans ou plus. Okofuta mbongo te kozala lemso ezu problème. Ozongi kuna parce que nano osali nango 3 ans te. Bako assurer yango. E batu oyo bazwaka mituka mbala liboso. Eloko ni basengaka ya motuya. Mutuka wana ifezala il faut nano ndima assurance. Bakotu no na assurance. Yo lobi tenga na assurance te. Boyene na papa fiston. Ya eko parenenga. Tokozwa mutuka oyo nga na lingi kozwa. Bakoti yango na kati ya assurance ya papa fiston. Na koba bosolo ekosikola bino. Bolimbisa nga. Yango nde ndenge bazwaka mutuka papa siko fisto akosala nini alobi iyo mutuka wana lingi kozwa kota na assurance na nga. Tango ekokota na assurance na ye na sima mikolo to soko bozongi ndaku papa fisto alobi te boye kotaki na assurance na nga soko tuti ngane mutu na kofuta na boy yaka tokende na longolango basalelo assurance. Pona nini nalobi bongo bokoyeba bosolo lelo na noelo bosolo ekosikola bino. So nalobi ndenge wana pote tango ozwi mutuka nyongo oza na assurance te
banki wana oyo azwili yo mutuka akozwa assurance, akozwila yo assurance oyo alingi. Or assurance akozwila yo wana oyo alingi kozala assurance motuya, tandis que mutu oyo aye koparene yo wana akocha assurance na yo na assurance na ye oyo ekofuta na musu $70. Bokoyeba bosolo ekosikola bino. Lokute sili ndeko na yo moko keyo ndimisie ba yes mutuka ya 10 000 ekomi 20 000 motu pasi. Mais lelo lisolo ya Congo na koti mozindo na États-Unis assurance ezalaka obligatoire te. Soko moni otambola mutuka ngo ndenge atambola na mais soko ozwi problème yo moko okima ndeko ozomba bio zongi Congo. Donc ya motu yango wana batuna badefaka mituka. Soko na motu no benginga na 660 234 546D lisolo ya Congo nakoba bosolo ekosikola bino. Nayebi ndenge nalobaka boye bato misusu balingaka ngai te, ato lingi ngai te, nzambe l'essentiel nzambe alinga ngai yango nde ya motuya yo vanda na yo ndeko vanda nakoba bosolo ekosikola bino. Nakoti na makambo etali ndako natika bino nakoba bosolo. Na États-Unis il faut kolinga kozwaka biloko nyonso ezala ya sika. Pona nini nalobi bongo? Okomona bandeko mosusu niveau na fingami bokosuka bandeko mosusu okoki kolakisa mutu ndako osali no mpe mabe te. Me nga na kopesa bandeko oyo baza koya soko olingi kozwa ndako zwa ya sika. Tangu yo kokende na baagence miyike toke na banki nolobi naza na posa ndako doba naza na posa ya ndako ya sika, bakobenga bato batongaka bandaku balakisi yo lolenge ya bandaku, balakisi yo ndako oyo 100 000, ndako oyo 150, ndako oyo 200 000. Sikoyo tango bakolakisa yo poni ndako olobi nga nalingi ndako oyo ya 100 000. Na ndako wana ya 100 000 yoka liloba oyo koloba tango balakisi yo babiloko bakotia na kati yo lobi te nga nalingi kaka ndako wana ya 100 000 etikala kaka 100 000. Nayebi bobeteli nga maboko nzambe apambola bino. Tango ndako wana ekotikala 100 000 bakotia na kati tango mosusu frigo te, tango mosusu bakotia biloko motuya te, bapesi yo kaka ndako ya 100 000. Yo moko bandi komisombela ba frigo oyo ba four ba landry yo moko sali yango ekopesa mbongo ezala na se okoka kofuta pe nyongo wana. Parce que bato ebele bayebi te awa ata soko olingi kosomba lopango boza résident okozwa lopango bakotekela yo. Olingi ndako batongela yo otali ndako batie frigo te, batie bapoignée ya bien te, batie nini te, ndako batongeli yo eza na prix assez garantie mulai. Toloba bosolo esikola biso. Likambo etali nyongo ezali makambo oyo oza kondima na ngambu yango nde eza kobakisela yo banyongo ebele. Bosolo osikola bino 63 501 Kirseville. Na mboka nyonso bokokende ezali bongo. Na mboka nyonso bokokende ezali bongo. Contrat ezalaka par rapport ya ndenge yo lingeli ezalela. Contrat ba obligeaka moto te. Mais définition ya contrat lakisi nini? Bato ebele nde bazanga koyeba. Yo ke kozwa eloko oza na mawa mutu oyo ye aka kotekela yo. Contrat lakisi boy. Na français balobaka contrat ezali consentement ya bato mibale. Elakisi nini? Elakisi bato mibale bayokani balobi biloko oyo tolingi kosala nga na yo tala ezala boye ezala.
sans obligation. Yango babengaka contrat. Contrat ezalaka libre. Contrat etikaka moto ekangaka moto na boumbu te. Yango nde babengi contrat. Papa nalasi na lobi na définir yango bien. Yango na papa makambo zali kolobeza na kati nzela. Contrat ezali constantement. Ezali koyokana na bopete bato mibale. Nakoba bosolo ekosikola bino. Lelo nakobaka makambo o etali nyongo. Makambo mosusu na landaka ndeko moko Papa Simplice na YouTube na ebo s'abonner pe kuna. Ata yanga boko s'abonner te problème ezate nzamba kotinda mabanga bako s'abonner pona tina na ngai. Bino bo s'abonner te. Nzamba kotinda mabanga ndeko. Mais Papa Simplice yalo ba bosolo kuna bo s'abonner parce que alobaka vérité ndeko na kobomba te. Et yango nde bosolo esikola biso. Lelo na lobi makambo mibale ya motuya ezali bongo nyonga motuka na nyonga ndako. Lolenge nini yo lingi ndako na yo ezalela. Yango nde bakopesela yo. Soko lingi biloko motuya wana komona ndako ya 100,000 ekomi ba 200,000. Soko boyi na yo lobika ndako nga na moni 3 chambres 100,000 botongela nga 100,000 bochelo kote. D'ailleurs koloba te. Na kati ya contrat déjà okoboya makambo miike. Yango no mona kokitisa prix ya ndako na yo bapeso ka ndako no na 100,000. Bolie quick bokoyeba bosolo ekosikola bino. Kerceville 63 501. Merci na bandeko nyonso oyo bakolanda biso. Merci na bandeko nyonso oyo bazali kosoutenir lisolo ya Congo. Oh, nalinga obosana. Bandeko oyo balobaka soko ke place mosusu kokufa parce que kuna mosala ezali na talo moke. Tokolobela ngo bolanda biso na lisolo ya Congo mosala $10 eza te. Na États-Unis mosala nyonso ekofutela ndako mai lotiliki ekosalela nyonso mais wana na koloba ngo mbala nsima ndenge nini etambolaka. O mosala wana ifo anglais. O mosala wana ifo boy. Te bato bakosaki bato ebele. Lisolo Congo kofungola bino. Men nalingaka bino nde makasi. Bo s'abonner, bo like na lisolo Congo 63 501. Kerceville. Merci na papa Fisto Mweni. Oya pesinga espace oyo na mulanga. Oya zali ya pembe. Merci na produit belge. Yepe ya mamingalo ya pembe. Merci na Carlos Sikala. Oya Feyland ya mwasi ya pembe. On dirait pembe va comme belé. Niclet oya bois noir ya papa Bobby. Bo s'abonner, bo liker dans l'histoire Congo. Bayo.